Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure que vous allez suivre cette émission. Émission na biso eza émission na biso ya elubu, elubu na biso tolambaka, tolakisaka ndenge nini oyo mwasi akoki kolamba biloko oyo par exemple ayebi mais komodifie yango un peu. Donc c'est un peu ça. Donc na elubu na biso ya lelo tolamba madesu na makayabu oyo tobengaka makayabu ya Lubumbashi. Mosusu alobaka makayabu ya Kisangani, bato mosusu alobaka makayabu ya Lubumbashi, mosusu alobaka makayabu ya Bangala et tout. Mais lelo tolamba ya ba makayabu ya Lubumbashi. En fait, na makayabu na biso na madesu na biso tosala yango eza repas moko trop simple mais eza kitoko makasi. Nalobaka chaque fois heure mwasi alambaka na kati ya cuisine, alambaka na amour na affection nyonso ya biloko nyonso oyo azosala nini azolamba. Vraiment nga nalingaka cuisine makasi. Nalingaka cuisine, nalobaka mingi eloko epesaka biso mwa mpasi ya Kinshasa ezalaka ata mosusu possibilité ezalaka ke oza na mposa osala ba recette mais ça demande de l'argent heure ezosenga mbongo, tu regardes ozotala makambo mosusu tu peux faire ah nasala elubu te na dose mais mposa nga mpena mposa nga yaka cuisine, chambre, mbetu, kobongisa ndako, c'est ça nga alingaka bongo. En fait nalingaka ménage makasi par rapport ya makambo mosusu. Donc merci beaucoup, merci na bato bozolanda biso, vraiment merci na bato bozokonti kotala bavideo na biso. Là je dis merci beaucoup à maman Francine Pinga, maman Francine Pinga, motema ya chou ma vie. Donc motema na bango eza slogan na moko na bango babenganaka chou ou bien ma vie. Donc wana eza slogan na bango, bazalaka na France. Mama Francine Pinga aza sundo ya mama na nga likolo nango, donc mpona bwake kaka. Donc merci beaucoup, merci na balandi na biso nyonso. Lelo eza dimanche, na souhaite bato nyonso ba bon dimanche et nayebisi bato ke nga alingaka bino balisabelle, nalela bino fort, balisabelle, nalela bino. Tocontinue toujours kopartage video na biso. Poso na bino opesanga mbongo nasomba banzungu, oloba e olingi kosenga yaka mbongo nasala bo oloba. Donc mpo nasenga te, tolike video, to partage, to aime po epesa biso possibilité ya kobusa bino basurprise ya bamakusa bacuisine, parce que ndenge na dépense boye fo nazongisa mpo epermettre ke nasala cuisine mosusu. So ezozonga te, mwana nasala cuisine mosusu eza te. Là, sans plus tarder, tokota vraiment na kati ya cuisine na biso mpona olakisa qu'est ce qu'on va faire aujourd'hui. Aujourd'hui tolamba madesu. Ndenge nalobi, tolamba madesu na makayabu na biso oyo ya Kisangani oyo. Bon, comme tozwaki mwa retard, nabongisaki yango déjà nga moko, nabongisi yango bien. Là nalongoli saleté. En fait faut longola saleté nyonso, bamatokolo olongoli bien, olongoli baekai. Osimoni ndenge nasali yango, eza très propre, eza vraiment propre. Makayabu na ngai eza vraiment propre makasi. Moni nabongisi yango vraiment kitoko, nasali yango, nalongoli saleté nyonso ya kati awa, nalongoli yango, nasali yango propre kitoko makasi. Natia yango mpo toyeba ndenge nini ya kosala yango. En fait, alors tellement ke toza awa, normalement balalisaka makayabu na mai mpona osilisa mungwa, mais nga nalalisaki makayabu na nga na mai te. Nalalisaki makayabu na nga na mai te tellement ke ekota na kati ya sauce, naboyaki epanzana. En fait nde naswaki makayabu na nga, natie na mai, natie sucre. Alors faut tochange mai, mais faut na goûter, nayeba soki mungu esili to esili te. Ntuka munga nga esili te, tochange première mai. Soki tolongoli mai ya liboso oyo, après tokotya deuxième mai na kati ya makayabu na biso. Madesu nyonso eza na moto, tokoki kotala tama gaz moye tolambela madesu a te. Totie nano na makala, toyosala sauce. A toza na oignon, épice mosusu toza nango, yango elekela yo te. E épice mokie boye ekuta tie boye te te. Toyaka na ndembi sibulu na biso. Ngai aloba nalinga namba trop naturel. En fait oyo eza céleri na nga, mais madesu yango toyeba so eza madesu po bamadesu eza ya na madesu mosusu moto alambi boye, oza appétit ya olia te, mais eza madesu. Alors sala muscade na nga, natie de bilunge na nga, madesu, ail na nga, na osalela de boule oyo ya ail, nazwa 3 oignons, nasali na tomate. Merci beaucoup, tolanda vraiment elubu na biso na bokebi nyonso. Je vous aime beaucoup, je vous embrasse, bisous, bye. Madesu na biso yango oyo, je pense que nakozika Nzambe. Je pense que madesu na biso nde bomona esi elembi lema yo ekita moke po toyeba ndenge tosala. Omona madesu na biso esi elembi, boyi kolamba ngo na gaz po. So olambi na gaz, gaz nyonso. Donc merci beaucoup, tocontinue kaka kolanda elubu na biso na bokebi nyonso. Esa bien makasi. Biso madeso biso esi elembi, ekitisa mpo tokota nango na kati. Nzambe monene boye andimi kokufelanga. Elembi vraiment makasi. Siko tozela makayabo esila mungwa bien po tosala basauce bilo nyonso. Nabeti tolo mpo na sana ya Makayabo ya biso deya, tochange mai, totie oyo eza deuxième mai. Là, on vient de faire ça maintenant. Yango tosala, olekisa loboko, otala soki ekai ekoti na kati ya poisson salé na yo. Nkolo Yesu abundelaka nga, akotelaka nga. Nkolo Yesu akotelaka nga, elombe ya bitumba na ngai. Nkolo Yesu akotelaka nga. Et kos'assurer que ezo esalama proprement en fait. Ngalo mafuta. Elombe ya bitumba na ngai. Nkolo Yesu akotelaka nga. Toujours kolekisa loboko, otala soki ekai etikalaki. Balongola baekai nyonso mpona ntiongo na mai. Trahir biso moke mbongo namoni, ça a été formation na téléphone. Bolingo neti oyo ya Yesu. Nkolo Yesu abundelaka nga, akotelaka nga. Nkolo Yesu akotelaka nga, elombe ya bitumba na ngai. Nkolo Yesu akotelaka nga. Naresi nzungu na etikali propre. Mai mai esopani. Torchon. Wana makayabu nanga bien epesi nango. Mama, mpe torchon. Bapenina apesa ye Samuele, akotela Daniele na libula bankosi, alongisa Daniele. Abundelaka nga. Nkolo Yesu akotelaka baoyo ye akotelaka malangwe. Nkolo Yesu akotelaka bana na ye. Makayabu na biso komi propre. Sikoyo toye na moto. Papa ya bana na ngai. Nkolo Yesu abatelaka bana na ye. Akotelaka nga. Nkolo Yesu akotelaka nga. Esa place. Elombe ya bitumba na ngai. Nkolo Yesu. Tosalela oyo parce que kikango eza moke, orisque toperdre biloko esopana, mafuta esopana na likolo ya gaz. Andimi kokufelanga. Bolingo nini oyo? Eza vraiment extravagant eh. Nzambe monene boye andimi kokufelanga. Moto akele nazalaki, alokoti, apesi valeur. Yango nabeti tolo mpo na yaya na ngai. Abundelaka nga. Nkolo Yesu. Yesu. Chauffer. Andimaki kokufa po te nga nazwa bomoi, yango nabetaka tolo ye komona na mpate trois fois saint. Alakisi bolingo oyo moto alakisa ngai te o. Bolingo nini oyo, bolingo nini oyo, eh. Nani akoki kobima alakisa nga bolingo neti oyo? Attendant, natie passoire na nga mpona korincer madesu na nga. En fait, nga naliaka madesu oyo eza na mai oyo tokokiseli te. Nga madesu na nga toujours nabwakaka mai mpona estomac, bwakaka mai mpona estomac. Eso olia yango, ozala mpe kaka dosi te, parce que ezalaka kitoko makasi. Mama, moto ekufa te, eh? On fait ici, moto moto. Ekalingama lokola thomson te, mais eza important bakalingama. Nkolo Yesu akotelaka baoyo ye akotelaka ata malamu. Nkolo Yesu akotelaka bana na ye. Elombe ya mutu ya Goliate suka na maboko na Yesu. Papa ya bana na ngai. Nkolo Yesu abatelaka bana na ye. Akotelaka Yawe. Nkolo Yesu akotelaka elombe ya bitumba na ngai. Nkolo Yesu akotelaka. Nazobeta tolo mpona yaya na ngai Yesu atiki ngwende ya nkembo, andimi kokufelanga. Bolingo nini oyo? Eza vraiment extravagant, eh. Baloba ekeluka te, ezala kaka bien propre. Nzambe monene boye andimi kokufelanga, moto akele nazalaki, alokoti apesi valeur, yango nabeti tolo e mpo nasana yaya na ngai abundelaka. Wana tosa makaroni na biso, okokalinga te. Akotelaka nga. Ah, Nkolo Yesu akotelaka ngai, abundelaka nga. Nkolo Yesu abundelaka nga, akotelaka nga. Nkolo Yesu akotelaka nga, elombe ya bitumba na ngai. Nkolo Yesu akotelaka nga. Mwana na mpate trois fois saint alakisi bolingo oyo moto alakisa ngai te. Awa namoni deja makaya na esili nanga taloba toujours mwasi oso azolamba oyebaka ndenge ya kocalculer. Neti nga atie huile na nga oyo, nayebi te soki eza ebele to ya moto, je sais pas, mais je pense que ça passe par rapport ya biloko na nga, madesu na nga na makayabu na nga. Huile oyo ekoki. Totie nzongo monene parce que biloko mpe eza ebele. Nakotisa biso parce que totola mamamu ya nzungu ya monene. Donc ozwa mafuta na biso chauffe. Oyo eza épice na biso, eza totie poivron rouge, jaune. Lelo nasaleli vert te. Oignon na biso eza awa, ciboule na biso oyo eza céleri, ail na nga yango oyo, muscade oyo tolakisaka te mpona koéviter pide. Donc c'est un peu ça. Merci. Totya mwa ya madesu mwa moko kaka, mwa lutu moko mibale. Bino nalingaka makambo yango, nga alingaka kolamba, kobongisa mbetu, kolambela papa esalaka bien. Soki papa alie loboko ya malamu, akokende libanda te. Soki papa alie loboko ya gu, moyake libanda eya te. Tolia kitoko. Ah, faut totika tomate na biso ebela vraiment. En tout cas mpena il faut, il faut, il faut, il faut ebela. Soki ebeli, soki ebeli nde naziki na liboko esa pasi. Soki tomate na biso ebeli nde toyeba ndeni ya kosalaka mélange mpona sikoyo. Doucement, doucement, mettre l'ail, mettre l'ail. Mpwani ail ebele, ail ezalaka bien, etraitaka, elongolaka amibe na kati ya biloko ya kolia. Kufelanga moto akele nazalaki alokoti apesi. On va toujours surveiller sauce na yo, osurveiller kaka sauce na yo. So olingi, obukibuki batomate. So oboyi, yango moko ebuka na yo. Biso osalaka trop boye, so nga alingaka boye. Wana nazwi madesu na nga. Elombe ya bitumba na ngai, Nkolo Yesu akotelaka nga, abundelaka nga. Awa okalinga madesu na ngai, awa okalinga madesu na ngai. Nazwi elengi na nga na nazwi elengi. Il faut éviter na kotia mungwa mpo natia elengi. Elengi ekipa te, batia yango na biloko nyonso. En fait, natia elengi na nga, natie na ntango bato bamona kibi na biso, kibi na biso ya mboka. Tie yango po gu wana ekota na kati ya madesu. Neti oyo Nkolo Yesu abundelaka nga, akotelaka nga, Nkolo Yesu akotelaka nga, elombe ya bitumba na ngai. Totiki yango etoka. Fait. Là, je dis vraiment à maman Francine Pindi. Maman Francine Pindi. Ah, aux enfants, famille Pindi. Famille Pindi. Ah bon? Maman Francine Pindi. Et na dédié sous bon dimanche na yo. Et à Chou, à ma vie, bon dimanche. Nga na olamba lelo madesu na makayabu. Na ndenge ya mboka te, mais na ndenge ya korealize yango kaka. Nga moko kaka nasali yango kaka, esaka goût, esaka bien. Tolia yango na loso. Donc, madesu na loso, esala bien. Et merci beaucoup à vous, à les abeilles, na dédié madesu oso epa na bino. Bon dimanche na bino nyonso. Je vous dis bonjour, bonsoir, je vous aime beaucoup. Hein? Lelo toza nano totango ntina suka ndenge esala. Je pense yango bomoni badekosu na biso yango. Hein? Maintenant on va faire comme ça. On va mettre les maquillants dedans. Dedans on met ça. On met ça. Et ça. Et soin pas. Nazobeta tolo mpona yaya na ngai Yesu atiki ngwende ya nkembo. Bo excuse nga moke, tomeka kosala boye. Mais tosala awa po tobalusa espace ya moke. Excuse me, po tobalusa espace eza moke. Nzambe monene boye andimi kokufelanga, moto akele nazalaki alokoti apesi valere yango nabeti tolo mpo nasana yaya na ngai abundelaka nga, Nkolo Yesu abundelaka ngai, akotelaka nga. Ah, Nkolo Yesu akotelaka ngai, abundelaka nga. En fait, faut obalola yango, tobaloli boye avant totya mai. Tya mpe mai ebele ebele te, tokaka moke, après tokitisi. Elombe ya bitumba na ngai, Nkolo Yesu akotelaka. Andimaki kokufa po te nga nazwa bomoi. Awa puisque nzungu na nga kotia mungwa te, parce que so otie mungwa, makayabu eza na mungwa. En fait, ata makayabu ata esili mungwa ndeni, so otia yango motere etokaka esanza mo mungwa moko moke po elala ye te. So elalaki, enge esila nyonso. Bon, nde totie bongo, c'est bon. Tozela etoka moke. En attendant, loso na biso mpe eza na moto, parce que tokolia yango na loso, tokolia yango na loso. Loso na biso ebela, comme ça tolia. Tokutani na mesa. Mama Francine Pinga, mama Francine Pinga. Donc landango mpena na bokebi ya mere. Tala yo na bai, so tongi tobalola, toza kaka na choix ya kokitisa, après tobalusi. Pardon yaya, on fait ça po tobalola ngo. So tosali boye te, kozika. Nkolo Yesu akotelaka, akotela Ana na bitumba penina apesa ye Samuele, akotela Daniele na libula bankosi alongisa Daniele. Ah. Akotelaka baoyo ye. Akotelaka ata malango. Akotelaka bana na ye. Elombe ya Mutu ya Goliath asuka na maboko na Davide. Papa ya bana na ngai. Ah, Nkolo Yesu abatelaka bana na ye. Etoka sunga ndambo eh, botokiti. Nazobeta tolo mpona Nga nakangi plate na nga comme ça. Je pense que ça va. Felanga bolingo nini oyo eza vraiment extravagant eh. Nzambe monene boye andimi kokufelanga moto akele nazalaki alokoti apesi valere yango nabeti tolo eh. Mpo nasana yaya na ngai. Biso ibili ibili madesu na biso ibili, madesu na biso ebeli, tozala kaka kokabola mpona la semaine nde kosala. Abundelaka nga, Nkolo Yesu abundelaka nga, akotelaka nga, Nkolo Yesu akotelaka nga, elombe ya bitumba na ngai, Nkolo Yesu akotelaka nga, abundelaka nga, Nkolo Yesu abundelaka nga, akotelaka nga, Nkolo Yesu akotelaka nga, elombe ya bitumba na ngai, Nkolo Yesu akotelaka nga. Andimaki kokufa po te nga nazwa bomoi, yango nabetaka tolo ye komwana na mpate trois fois saint alakisi bolingo oyo moto alakisa ngai te o. Bolingo nini oyo, bolingo nini oyo eh, nani akoki kobima alakisa nga bolingo neti oyo ya Yesu oyo eh. Nkolo Yesu abundelaka nga, akotelaka nga, Nkolo Yesu akotelaka nga, elombe ya bitumba na ngai, Nkolo Yesu akotelaka bana na ye, abundelaka nga, Nkolo Yesu abundelaka nga, akotelaka. Là vraiment c'était pas difficile. Madesu na biso oseka nde tosala chaque jour. Naponaki madesu na biso, tianga mpe bino, naponaki madesu na biso, nasokoli yango bien, natia na moto, natokisi yango. Etant nasisi, nakalinga, nabongisi makayabu na nga proprement, nakalingi makayabu na nga. Après natie makayabu na nga na kati ya nakalingi yango. Après nasali sauce, nasali lokola nakalingi madesu na nga mpona yo pose makayabu, natie mwa mai etoka moke. En tout cas c'est bien fait, on mange bien. Donc wana napesi vraiment Zuka Pedro, motema ya Pedro Sabila. Donc napesi bino mabote ebele, couple moko kitoko, baza bien, baza à l'aise na kati ya bolingo na bango. Yo soki ozala na mobali te, luka ya yo na bolingo ya Zuka Pedro, motema ya Sabila, kokota te po wana. Je vous aime beaucoup et tozolia madesu na biso na loso. Impression na bino ya ndeni? Nalinga souci madesu oyo na loso eza hyper fufu nde ezali ya mama madesu olinga mana fufu, vraiment c'est bien. C'est bien préparé. Félicitations. Sans fufu. Eh, vous voulez on a fufu. Biso lia na Oh, mboka na nga. Impression. Je mets la nourriture, biloko kitoko. Madesu eza mbala liboso mpe nalia yango. Loso ya mbala liboso nalia yango. Mais soki esumba liboso nalia madesu balambi esika moko Na makaya. na makayabo. Donc pour moi c'est une innovation oyo nabakisi un plus na baaliment oyo nalia. Biloko oyo soki nakodedie yango, nakopesa yango epai ya mwasi moko ya pembe na kati ya France, Betty Luzolo. Jour ya suka avant voyager, naki alambaka soso basala Vous avez nous balai. alambaka soso ya pilipili, Yes, naposa tomate. Voilà, moi, moi, makambo oyo. Soso, donc sauce nango ezalaka pilipili, donc Yo kolia ki. yango kitoko. Motambo liboso nalia buma boye, pilipili ebele. Ntango soso lia pilipili après. Papa memi azonga biso. Vous avez pas musée. Vous avez pas nga na musée. kotambozinga. Napesi Trésor Muzemba, Trésor Muzemba, napesi yo mbote, Christian M Sharp, et puis napesi susu Afi Ngoma, Maître Blaise Ngoma, malgré tshombo mikolo ozosola te, Maître Blaise Ngoma, napesi yo mbote na France, Afi Ngoma, et puis BG Star Ngoma na kati ya France. La famille, c'est vraiment sacré, il faut protéger la famille. Merci na Gloire Ngoma. Merci. Yo lia crème trop. Te, nga atanga Saint Georges te. Nga atanga Saint Parce Georges. que Ah, parce que c'est basé ma 100%. 100%. Bazwi ko. Saint Georges. Bazwi. Nga atula. Malgré ça, bazwi. Bazwi. 100%. 100%. Babeti sang bango ya sila. Babeti ma 100. Batie poudre nde Loba batisaka. lisusu, loba lisusu. Batie poudre nde batisaka babebe. Eh. Oh, basalaki vidéo mais école ebimi 100%, loba. Mais anga mpenza na boye toa ngai na pasteur mwasi nde oyo Bon, pesa basala biloko komi na bitula. Komi na bitula. Olobi solo. Impression ya pasteur. En tout cas, mingi olobisa te, omonaka eleli na peti nyonso. Deso batie makabu, basangisi yango, joueur na joueur babeti bale kitoko makasi. Komaka kaka nalamba yango kitoko kitoko mpenza, kitoko. Ozobana tolia yango na fufu, yango na loso. Napesi mbote na mama na biso Gertrude Kilonda, napesi mbote na mama Nto, mbote na bino sœur Hortense, bozala bien. Mama Francine kuna na Poto, Nzambe abatela bino. Baoncle na ngai, nalingi bino na nkombo na Yesu Masiya. Bayigo bino nyonso to bozala bini, Nzambe apambola bino, bokende liboso. Donc tozala kaka pa Karine Ngomba, donc bokende liboso po avance. Mwasi moko so obali osepe. Bon sang. Eh, kanso obuki verre. Ah? Nga te. Wana soki tobuki verre. Akoma bosumba, oyebi carton meteka. C'est combien? Jour eno nosoma nosoma biso mibale. Na okata. Namemaka yango jour eno osoma. Okata kaka te. Bakata biso mibale, kata bango, baza fai, kata bango, kata. Ayi toba bana kisi tolia, soki yo olia lidusu makasi, soki olia mingi koleka baninga. Totala bana balie makasi. Ngai. Lidusu bana. Biso na Lidusu no kaisi asali manka fufu ya te. Fufu ya te, manka manka. Akabola kula Ya fufu. te. Bu. Koyoka yo chaque jour nde dimanche ya fufu ya. Donc je dis un grand merci na bato nyonso bolandaki biso vraiment na Karine Mado TV. Merci à les merci parce que bozo partager vidéo na biso. Tobi lelo tolia na kati ya nzungu, système kaka ya ndako, tozala ba mike, bolia nzungu, bowela, obenda, obenda, obenda. Donc na kati ya famille, c'est toujours comme ça. Et puis toza na kati ya famille yango, tolia, tolia na biso vraiment na nzungu. Et puis tombe journée dimanche. Etombe journée dimanche, jour bato babimaka te, ndaka yo moto wana ndako mpenza foto bien. Oma bakongo bazalaka. Merci beaucoup à tous. Merci na bino nyonso vraiment. Nga na bino babone na nga, je vous aime beaucoup, je vous love. Vous êtes là pour moi, moi aussi je suis là pour vous. Donc nalinga bino. Et merci beaucoup. Tokutana na prochaine numéro. Bisous. Bye.